voyons Jésus-Christ. Dans la pauvreté, prions de Dieu. Celui qui a reçu le nom au-dessus de tout le nom. Celui qui est le plus fort de chaque instant. Comme on est les visages envoyés dans la tête. La maladie, nous voyons Jésus-Christ. Dans la pauvreté, Shalom bien-aimé dans le Seigneur. Shalom na mabota na bino. Shalom bamusu bazoke l'église na après-midi. Shalom bamusu bazokende bazozonga bayena bazozonga na bandako bauti kosambela bamusu okendaki église te oza na wana ndako osala eloko moko te tala occasion mpe tala opportunité epesameli yo po ete olanda biso vraiment na nzela etandoi te na nzela ya telefone na yo na nzela ya internet na réseaux sociaux na messenger olanda biso na WhatsApp olanda biso na YouTube olanda biso na Facebook na Instagram kola pambola bino na mabota nyonso wapesika bozwami kokolanda wana servante de Dieu bichilolo Charlie Tumba Mpwezo napesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo nalingi tosambela bongo tobanda mateya na biso nzambe na bana na bato nzambe na bomoi nazongisi kembo masanjoli na mboka no po toza elombe natondi yo na komisio mpe na bondi moma oyo nase na nguya loboko na yo nzambe zala nzambe kati na biso kololo molimo na yo esalela lolemo na ngai mpe esalela moma oyo saint esprit zwa contrôle ya moma oyo ya prédication ya bibebu na ngai ya mayele ya makanisi na ngai na kombo na Yesu amen. Oui, bien-aimé, thème na biso ya 120 jours et bandi maman na likambo 120 jours et bandi oyo ezo permettre biso vraiment peut permettre biso lisusu tomona nkembo na nzambe na 120 jours oyo ekosala biso vraiment bolamu mingi bien-aimé thème nango ya motu ezoloba na biso prier jusqu'à obtenir la délivrance. Ah bien-aimé, tala thème kitoko bondela ti okomona pena moto ki asuke bimi yo ti okomona penda ke na kangolami bien-aimé ta mosusu yo oza moto deja osokangamaki na loboko ya moto moto asabetela otolo kobonga te tokotala yo kuta obalaka yo kuta okende ya liboso nana mona ta ye te ata fiance moko aye kobimela ye bazotiola yo bipai mosala eza te ofandaka na kwan ezobeta badame vi na yoka yango wana baninga moko bazanga ntina bazanga mayele bamauvaise compagnie nde bato tambolaka na bango ka bato ya masanga bato ya bakwiti mais 120 jours oyo eye bien aimé otala pasi nini omoni wuto ozobotami pasi nini omoni wuto ozokola problème ino leki nango ta osoti lelo ozaka esclave ozotambola moza esclave ya likambo songolo pakala oza esclave ya bato moko songolo pakala mais 120 jours eye bien aimé ngana otobika bolamu tokangolama tomona loboko na nzambe prier jusqu'à obtenir la délivrance bondela ti okomona makambo ebonga mpe ekangolama yango tongi totanga na makomi wana tokende komona mosali na nzambe opo abondelaki mpona kosauve libota na ye mpe kosauve mboka na ye kosauve peuple na ye nayebi eke kosunga yo malamu naza na bezo opesanga litoi ntango so oyokama te oyo na lolenge ya ndenge na ndenge mais tant oyo tolingi toyoka liloba na nzambe bien aimé epesanga litoi mpe motema po ete bible elobi nzambe ateyaka mitema po ete biso tobika bolamu na ye wana botange na biso azweli biso na mokanda ya Jérémie chapitre 1 tobandi yango na verset 2 tokei malende po esunga biso totangi na kombo na Yesu. Oui, tozotanga mokanda na Néhémie na chapitre na yango 1 verset 2 kino na verset 6. Anani, l'un de mes frères, et quelques hommes arrivèrent de Juda. Je les questionnais au sujet des Juifs réchappés qui restaient de la captivité. Ndeko na ngai moko ya mobali moko ya bandeko na ngai awuti na mboka na so na Jérusalem
esika nazalaki wapi nakosala mosala aye esika nazali azokobetela nga lisolo ya mboka na biso mpe lisolo ya bandeko na nga batikalaki na kati na bowumbu oyo bazalaki konyokwama bazalaki na kati ya captivité bazalaki lokola besclave lisolo nini azobetela ngai na motuna oyo nga natunaki ye. Oui. Et au sujet de Jérusalem, il me répondit, ayanoli nga boye ceux qui sont restés de la captivité sont là dans la province. Au comble du malheur et de l'opprobre. Les murailles de Jérusalem sont en ruine. Et ses portes sont consommées par le feu. Lorsque j'ai entendu ces choses, je m'assis, je pleurais, je fus plusieurs jours dans la désolation. J'ai jeûné et j'ai prié devant le Dieu des cieux. Et j'ai dit, ô éternel Dieu des cieux, Dieu grand et redoutable, toi qui gardes ton alliance et qui fais miséricorde à ceux qui t'aiment et qui observent tes commandements, que ton oreille soit attentive et que tes yeux soient ouvertes. Et que tes yeux soient ouvertes. Écoute la prière que ton serviteur t'adresse en ces moments. Jour et nuit. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Bien aimé, si vous avez Yesu maboko na liloba nzambe, kwete nzamba sepela, nzamba mona bolam, nzamba sepela, asala yo bolam. Ibe lobi tango nene ayoki sango oyo, ayoki sango atuni ndeko na ye, boni mboka na biso, boni mabota na biso kuna bazandenge nini. Ayibisadi, bao batikala kuna, batikane na kata bowumbu, batikala na pasi, batikala pena na mawana kolela, basoni elata bango. Mwae kutu bimezate tango yoki makambo atali mabota na ye atali libota na ye donc bibe lobi atikala ki ya kovanda ka pamba te mais akoti prière bandolela nzambe mibeko pe mitindo totosaki te oyo Moïse otangi tina se komona eloko nini etinaki nzambe apesa bango mokongo bakoma tina niveau wana po ete bango batosaka mibeko ya nzambe te balandelaka baordonnance na ye te na balwa na ye basalaka oyo mokili ezosepela oyo bango bazomona na kati ya mokili bazosepela na yango bien aimé batalaka biloko ya mokili bakomaki kobala na bapaya basi nzambe ya Israele babwakaka ye bapesi ye mokongo oyo bible elobi na ngai bible elobi mobeko apesaka na Moïse soki bino bokopesa ngai mokongo kokondiba banzambe ya bapaya pe kokumbamela bango pe kosalela bango ngai na kotambola suna bino te wana ngai pe na kopesa bino mokongo mais soki bino bosongi epai na ngai pe na kozonga epai na bino Nehemi tanga ye kokanisa makambo oyo akei abondeli aleli soki otangi ti na verse kuna ya suko komona ke azolela nzambe abi ngai na ndako ya tata na ngai toza basumuki tosumuki totosi makambo oyo oyebisaki biso te tosali mabe totambolaki mpe mabe me yokela biso mawa yosalaka ngolu na oyo olingi bien aimé ebela mabota ebele ekufi mpo na makambo oyo ekufi mpo na lisumu ntango mosusu osokendaka deja mabe marche no ezalaki su malamu te makambo nyonso
ya kitoko nzambe atiaka na kati ya vi na yo yo moko netamboli na yo na elobeli na yo na bisika okenda kokota vi ebeba otikala lokola esclave mosusu eza babebisaka bango na kati ya mabota bakondana bango kaka na lolenge moko meta yango oye ya opportunité epesameli yo na 120 jours yaka tolelela nzambe Noemi alelelaki nzambe Noemi abondelaki mpo libota na ye bima na kati ya activité abondelaki mpo nzambe ayoka losambo na ye alongola libota na kati ya bowumbu alongola libota na ye na pasi alongola peuple na ye na kati ya mawa Bible lobi soni elataki bango soni ya modele wana mutu akolongola eza ka nzambe ta mosu yo mpo ozoleka na soni oyo bana diske baza koleka nango ta mosu ozoleka na mikakatano obstacle moko ya mabe ozoyeba te okosala ndenge nini o bien aimé nzambe aye na ministère de voile akiti 120 jours mpo yo bika bolamu mpo yo kangolama omona kembo na nzambe otatola monene na nzambe ya koluka délivrance toluka délivrance elongo totia tolo na se jusqu'à ce que totenir délivrance na biso jusqu'à ce que tomona loboko na nzambe jusqu'à ce que tomona ngolu kokita kati na biso po ete Bible lobi aza mofuta bango balukaka ye soki ozoluka nzambe na motema no mobimba na kati ya losambo nzambe akokangola yo nga nazoloba adagio elobaka ete tout est révélé, condamné. Oh, c'est bien aimé. On condamne la prière. Sans prière, bien aimé. Ma camoué a révélé ceux qui ont condamné la prière. Et comme on sait la carte à Bomo Inado. Au côté de longo. Yango la Bible dit quoi Jésus sera sauvé toi et ta famille. Yandime la Yesu comme au continue mon pic ici. Andime yete nzambe. Loko l'alliance et beba kiza maza suna makoki. Yako renouveler son alliance na ye. Bible lobi na kolela ennemi. Nzamba yaki suko renouveler alliance ya sika. Ata mwazo ki suko bazo ki su marche ya sika. Nzamba leki seke bisanga bisobe. Oh nyo saki makasi pona bango. Nzamba yo kelaki bango osamba Noemi emataki tika losambo na yo ozosala na pokwa lelo ozosala mikolo nyonso emate pa na nzambe nzamba yoka losambo na yo abimiso na kati ya bowumbu abimiso na kati ya esclavagisme abimiso bien aimé na kata nzunga bokoko ta usala mutu mosa vande na nzunga bi yoko bota te yoko bonga te tokotala yo bala ya kanyi ko bota mususu mona ko bota bana lokwa ka basoso ta mosusu so bota moi bien yo no sumba bango lokwa so kwa bamba mabata ozana eloko olese bango te olata bango te pour alima kamo sali bloqué bien aimé luka nzambe kota prière ya makasi nzamba kokangola yo nzamba yoka kalosambo bible bisoni elata ka bango nzamba longola ka soni na bango ta mosusu pozo leka na soni oleka na humiliation oza considération ta muke na famille pesa kate ezata na quartier ofandeza na musala bamona oka zoba lokwa ka kizengi bamona kozanga mayele tika nzambe apokwa lelo nzamba ministère de voile nzamba couple mbwezo akangola yo alongolo susoni ose kangama no mbula na mbula nzamba longola yo elamba moindo alongola voile nyose kondana yo voila bisumu elonga na kata vina yo ya mwana nazokumisa nzambe nazokumisa su nzambe na message oyo tika message komeli na ndako epesa lobiko na ndako na yo na bana na yo na mwasi na mobali na yo na libota na yo foyer na yo za modéré ta musu ozaki kolela tika message oyo emema nkembo emema masanjoli na kati ya foyer na yo nzamba lata oli suna gloire ya nkembo vali ya nkembo su elata yo na kombo na Yesu yango sikoyo tokumi bituna so pona zoko sambela pona o nyuso aolanda message oyo tika nzambe ayi basuna kopambola bino nzambe na bomoy umbama netulama na yo nzambe na dikamwa tika message oyo esala musala na kata bomo ya moko na moko prière de sokota ya 100 jours au 120 jours au Seigneur moko na moko mona bilembo na njana losambo oyo Yesu masia to tatwa mona bonzambe na yo depuis que tozana 4 mois mobimba ya losambo otoko prier jusqu'à ce que nous allons retenir notre délivrance nzambe pesa biso makasi ya kobondela lengisa bandeko babaza misika babaza bamboka bapaya lengisa bango babaza ba province lengisa bango zala nzambe boso pesima na bango bundela bango bitumbo bazomona te kumama sanjula na yo na kombo na Yesu bazali mokoso obix na biso na tato lelonga na yo na big gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Sikoyo wana nalingi susu na pesa ba onyo swasa misika balanda kabiso na pesa numéro téléphone na ngapo ya mweza kano sœur ta musoko zwa da mususu
otamusu obosanaki to okipaka yango te nata obengelaka ngai okomelaka ngai mpo nazonga mosusu azokomela ngai mama bongo nimero ya telefone ya WhatsApp bien aimé nimero ya telefone na ngai oyo babengelaka ngai oyo mpe ozolanda na messenger na WhatsApp ezaka 081 36 42 671 napesa ngai nimero ya mobile na ngai mpo totrafaka couple berger ntango mosusu ozwi ngai to ozwi mobile na ngai kaka nimero nazopesa yango pesa nimero ya WhatsApp okozwai na 081 140 47 23 banimero na biso yango wana soki nzambe asungi yo ntango mosusu oza na eloko akosala te benga biso problème na yo kozwa solution na nzela ya couple berger kozwa solution na nzela ya couple mbwezo tokopondela mpo na yo tokotalisa yo nzela nini oyo kokolanda mpe koluka délivrance na yo po ete oyeba na kotenir yango mpe nzambe ayeba na kopambola yo wana napesi mbote na baoyo nyonso baza misika namoni Vérone États-Unis namoni baseur Anna na France namoni famille Malikani mobimba sika bozwami na balima na France namoni mama Odette Lisenga na mboka na Suède pe namoni mama Eveline na mboka na Suède boza ebele moya kotanga bino eza te namoni Ali Tumba na Angola namoni Padu na Angola na nzamba pambola bino pe namoni Céline Mbweso na Angola nzamba pambola bino nzambe azala nzambe na bino abunda bino bitumba boza na Kisangani boza na Équateur boza na Bakongo boza na province na biso nyonso ya Congo boza na Congo Brazzaville nzamba pambola bino ebele azongisa mpe ebele nzambe wana asoutenir bino toluka délivrance elongo afin que tout le monde akembo na nzambe wana ezalaki wa bino servant de Dieu Bichilola Tumba Charlie Mbwezo napesi bino mbote mpe napesi molongani na ngai chéri mobali kitoko nzambe apambola yo bisika ozwali babizu ebele napesi babizu ebele mpe nazopesa susu adresse ya église ezwami nakomi na Kalamu wana bokozwa biso okiti soko outi boye tous les 24 communes yo kitaka na weti ya Mariano otuni avenue Simba avenue ya Katawana toza na 8e mairie numéro 25 toza na Kimbangu 1 na 8e mairie numéro 25 wana soki obenginga okozwa biso bi oye na adresse ya église tango tokokuta tokoyamba yo awa toza na 120 jours tozoyamba chaque jour na église à part sauf kama dimanche chaque jour toza na église ya kokuta biso tokosolola tokoba susu osina kosungama wana na nzela na caméra tozalaki na presa Gimika oyo asimbi vraiment presse kola pambola wana mosaki tokoza kosanza na katio na libota na yo pe na nzela sonorisation tozalaki na ndefenoke na côté na Bible en tout cas toza na électeur na biso kombo na ye pichu nzambe apambola bino nyonso mabota nyonso ezala beni na pamboli bino na pesi mbote na ba oyo nyonso balandaka biso nzambe apambola bino ebele bozali ebele moya kotanga bakombo eza te mama Odette batabula nzambe apambola bino bato nyonso balandaka biso nzambe azala nzambe na bino na kombo na Yesu tolobi amen. La maladie, nous voyons Jésus. On a compris, nous prions de Dieu. Jésus, celui qui a reçu le nom au-dessus de tout le nom. Jésus, qui est le plus fort de chaque instant. Jésus, comme on est les buts de voyage dans la tête. La maladie, nous voyons Jésus. Jésus, on a compris, nous prions. Bonjour, chers fidèles internautes.